Nasala mpena mwa centre, même bandeko mosusu ya biso badermatologue soi disant baya nanu mpo bazobebisa bato na ndenge ebele. Moi eza agent principal, agent causal ya loposo oyo ebebisaka peau. Par exemple, bajet de douche oyo nazosala mikolo ya te métissé. Ouais, jet douche oyo eza keno moto asokoli nango kaka, tozopakwa mafuta babebe, mais ozosalela kaka gel douche na ngai. Donc ozala na thème moko, surtout tokoti na elanga boye, incroyable. Motu so amoni yo lokola mwa bebe, donc ayeba te akoqualifie yo mpo nini oyo oza nango. Ntango bozokóma na bapériode ya bamoi, il faut éviter kozala exposé surtout na moi, parce que à partir ya 12 heures, moi akomaka kolancer barayon ultraviolet du solaire. Alors rayon wana nde sikoyo eyokanaka te na peau. Nous avons les laits éclaircissants, lait hydratant, lait exorcifiant. Nous avons aussi les laits traitant, lait unifiant. Donc, alors, lait clarifiant, chaque race pe ya lait ndenge tocomposaka yango ebalanaka mpe na peau nango. Par exemple, moto aza na peau sensible akoki jamais kopakola lait clarifiant, bien lait éclaircissant. Que mélanine, c'est une matière oyo protectrice oyo ebatelaka peau en deux choses. Docteur, nazotela lisusu te, nazopakola boye, nazotia na batype, mais te, ezobima te. En tout cas ekobima te, franchement ekobima te. Oyebi te pourquoi? Parce que taux ya mélanine na yo, soki aza un peu na baisse, bien eza élevé, eza normal te, te obima te. Le contraire, ozoyesa susu batampon makasi, ozoboma lisusu loposo. Mpe ye wana, ngai na mare, mpe ngai ye wana, ngai na mare ya kala. Omoni sikoyo, ngai na mare ya kala na ngai na mare ya kilelo, ozomona sikoyo la différence. C'est ça la différence. Ezolakisa ke tovandisa déjà imbusa banda kala. En plus, bato bakozala toyebi, bato obeba te, mpo nayebi eloko babengi mafuta, nayebi kodose po na bato mosusu lelo bakomomela bavitamine atia foin. Alors abriske aya monene, voilà, abriske élasticité ya peau. Normalement, vous aurez des vergetures. Omona na sali bumu, na mapeka awa, mpe na bacuisse, mpe na basous-fesses, vous aurez toujours des vergetures. Banduta wana, voilà, banduta nyonso bakotiela bino wana, voilà, yango wana. Je pense bozomona déjà na babilili wana, bapapa, bamama, bavergeture wana eza no basisi traitement na bango te. C'est juste na 2 semaines, 3 semaines, 4 semaines nde bozomona bachangement wana. Yango moi nalongaka bango kaka mpona bongo, parce que omoni mutu nyonso aye zwa oyo, pakola oyo, sala boye. Non, moi, chez moi, c'est pas comme ça. C et C Service Fret. Pour envoyer vos colis à Kinshasa, Matadi à un prix défiant toute concurrence, une seule agence maritime, C et C Service Fret. En France, 23 rue Anatole France, 94 400 Vitry-sur-Seine. Référence SK Exotique. À Kinshasa, immeuble Beaumaillé Musique, 2 rue des Avocats, Limete, première rue, Funa, référence en face de l'église du pasteur Wallo. Les départs se font deux fois par mois par container. Paris, Kinshasa, Paris, Matadi. L'enlèvement se fait à votre domicile en France. C et C Service Fret. Otie tembe, omoni yango. Bien-aimés dans le Seigneur, ceci vous concerne. L'Église Source du Salut, en collaboration avec JC Diambilei Ministry et Wafo Ministry, organise une grande campagne d'évangélisation, avec comme thème C'est par la foi, rien que par la foi. Samedi 1er et dimanche 2 juillet 2023. De 14h30 à 20h. Avec des éminents orateurs remplis d'onction pour votre bénédiction, Pasteur Jean Bosco Kankou, le jumeau de Bruxelles. L'apôtre Jean-Clément Diambilaï, grand écrivain et conférencier international. Le révérend Raoul Wafo de la Côte d'Ivoire. Louange et l'adoration sera conduit par les adorateurs de l'Éternel, Sœur Sandra Mbouyi, Sœur Morija de la Côte d'Ivoire, Sœur Lydine Seya, Pasteur Moïse Matuta, Jonathan Moutanda et groupe GKGD Famille. Adresse, Birmingham Palace 112, 1070 Anderlecht, métro de la Croix. Cordial bienvenue à tous. Qui a dit que bandule kozonga te chez Jonga? Chez Jonga 3 azongeli base na ye na Paris, oyo esika bozalaki kolia, komela mpe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Jonga 3 awa, chaque week-end bilenge ezongi ya ndule. À partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu. 4 x 4 grands chanteurs de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Mpe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa, bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Mpe dimanche sombele suka bisanga, bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge Pusana Tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko, night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frérot. Babi Tchonga. La Congolia. Futur. Futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Tchongaske. Chez Tchonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy le Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130. Oza mobimba chez Djonga Twanga na Ntaba. Yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X Bass Marandura. Semai. Bon week-end, excellent fidèle internaute, bonjour et bienvenue. Nous sommes très heureux de vous savoir nombreux. Alors, c'est l'émission Face à Franck qui commence, qui va recevoir bien sûr un invité qui est venu nous voir aujourd'hui. Question de vous informer concernant ce qu'il fait déjà ici à Kinshasa. Alors, il est partout. Nous allons connaître et comprendre ce qu'il fait réellement pour ses compatriotes congolais, bien sûr, tous les Africains de manière générale. Mais avant cela, nous disons merci à tous ceux-là qui nous soutiennent à travers le monde. Il s'appelle le docteur Brice Matima. Donc voilà, il est venu nous voir. Brice, docteur, c'est un dermatologue qui a son cabinet ici à Kinshasa. Il est aussi en Angola, il est à Lubumbashi, un peu partout. Donc c'est un monsieur qui a beaucoup fait, qui a aidé beaucoup de Congolais et Congolaises concernant toutes sortes de maladies de la peau. Donc il est avec nous ici, on va le recevoir et vous présenter bien sûr ses produits, mais aussi ce qu'il fait déjà ici à Kinshasa. Docteur, tu es mieux avec beaucoup de plaisir. Merci beaucoup. Santé, docteur Brice. Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Ngolo Nzambe. Merci. On répondre à l'invitation na biso. Voilà. Nayebi que cabinet se porte bien na bandeko nyonso ba. Oui, très bien, très très bien, par la grâce de Dieu, ça va. Alors, je rappelle que vous allez dermatologue. Voilà. Vous êtes dermatologue déjà, vous avez acquis l'année 2021, vous avez un diplôme de mérite. Vous pouvez c'est bandeko. Voilà. Donc, aux diplôme de mérite, ça prouve que Kinshasa est reconnaître. C'est pour trois pays, Kinshasa, Brazzaville et Angola. Ah, Kinshasa, voilà. Brazzaville et puis Angola. Donc, on a voté docteur comme le meilleur dermatologue. Il y a trois pays où on a, ils ont ça là vraiment bien. Trophée pays Angola, ils allaient bien présenter. Alors, docteur, voilà. Matima Mwamba, premièrement, pourquoi ben papa dessiné? Oui, papa 2 semaines, ils allaient juste slogan oyo ba maman ba pesaki ngai juste parce que ba produit na ngai déjà soki ozosalela yango na 2 semaines déjà il y a une réaction positive. Donc ndenge ozalaki omona que il y a un changement vraiment total. Et puis lokola bakomaki tellement ebele, à tout moment banda omona lokola remarque que non, soki babandi kosalela ba produit na 2 semaines déjà bazomonaka réaction moko très positive, la raison pour laquelle m'ont surnommé quand même papa 2 semaines. Donc même ba maman mikolo ba koko babenganga papa 2 semaines. Donc yango wana esika. Alors, papa 2 semaines, obandi mosala depuis quand? Parce que lelo toyebi bato ebele babindimi, hein? Voilà. Oyo koto na gauche, ngai dermatologue, naleki bato nyonso, na droite pareil. Yo obandi mosala depuis quand? Nabandi depuis 2015, vraiment carrière professionnelle, ntango ba professionnel déjà ya mosala oyo. Donc voilà, nabandi yango formation depuis nango wapi? Formation nango, j'étais d'abord quelque part. Hein? Na wazala te mpona ntanga période bakombo ya bato. J'étais d'abord quelque part. Mwa bamayele ya mike mike toyiba mpa bandeko moko boye mpe tozalaka zalaka na bango. Après, ntango na ye kozwa mwa mayele wana moke, mais souvent nasepelaki vraiment na batechnique wana te. Je me suis dit non, faut que je puisse quand même aussi avoir des formations aussi positives pour na élargir quand même mosala, parce que c'est un travail très vaste oyo ezosenga limite te, parce que moi, à tout moment, j'ai fait des recherches positives pour que nayeba mpe naluka moyen nini na kolongisa bapatients et patientes na nga. Et à ce moment là, en 2014, nazalaki na Benin, juste ya un vieux oyo ameme nga mpena komonisa nga mpena bakulutu ya mosala oyo. Et par là, j'avais quand même profité ya kozwa formation na nga 6 mois. Naye aussi sa formation mosusu na Gabon, là où j'ai quand même réussi aussi mon brevet. Il y a pas dermatologie mais cosmétologie, parce qu'il y a une différence, papa Franck. Voilà. Parce que toujours les gebele na ba télévision, mais il faut aussi savoir que non, il y a une nuance entre la dermatologie et la cosmétologie. Parce que la dermatologie, quand on s'appelle dermatologue, c'est-à-dire que non, vous avez fait les études supérieures jusqu'à ce que vous êtes docteur qualifié en dermatologie. Voilà. Donc là, je ne suis pas un dermatologue spécialisé dans le niveau ya campus, mais j'ai des formations en cosmétique dermato-esthétique. Donc c'est ça la nuance. Faut tant oyamba bato, faut ozongisaka bato. Parce que quand bayebisi yo bimisa ba diplôme mosusu ke non ya ba dermatologue oyo basisa na ba campus, parmi biso ebele toza nango te. Mais on a eu quand même des formations en esthétique, parce que dermatologue ye akosala recours juste na batest médical, akoteste yo mpo sur le plan médical, tandis que biso tosalaka diagnostic. C'est ça qui fait aussi la différence. Dermatologue osala diagnostic et puis examen aussi médical yango akosala. Alors biso sikoyo tokosala médical te, mais tokosuka juste na diagnostic, parce que en dermatologie, il y a les interventions aussi chirurgicales sur le plan traitement médical. Batonga bakopesa yo ba ordonnance peut-être ya bapharmacie et tout. Bino osala yango mpe? Te, nga na kosuka na ordonnance, mais ya cosmétique, ordonnance cosmétique. Alors lokola mpe nasala mpe formation en dermatologie, il y a eu aussi des interventions aussi dermatologiques oyo esengi par exemple traitement eczéma. Nayebi ke no te, soki napesi yo produit na ngai juste ya komela, neti bacomprimé ya komela, na kosala recours toujours na pharmacie, na ordonnance mo pharmacie te, mpo eboma peut-être cellulite wana na ndenge akati, ndenge osala multiplication cellulite, fozwa peut-être kisi ya komela, obe kende na pharmacie, somba pommade ou bien somba crème oyo, parce que la dermatologie est basée sur le traitement médical beaucoup plus, 70%. Mais biso sikoyo en cosmétique, nous sommes basés sur le plan cosmétique. Donc tozo traiter bato d'une manière cosmétique. Alors tozwa kaya neti ya ndeko mwasi moko. Voilà. Aza na problème ya peau, mais aza un peu confuse. Est-ce que soki aye epa na yo étant que cosmétologue, okoyebisa ye que te, cas oyo esengo okende omona dermatologue eno ngai? Je le fais déjà, je le fais. Par exemple, moto aziki, neti dernièrement bayeli nga motu moko aziki et tout et tout et tout et tout, bayeni mbango, baposo ezolongwa ye. Nga bino nakomeli, je travaille en collaboration avec un médecin, ye aza na Ngaliema, un papa qui se respecte beaucoup, c'est un grand dermatologue. Nabi te, boke mona papa oyo atraite bino. Soki etiki sikoyo batache eke po te ekawuki, nga nde nakoya maintenant par là kolongola batache wana. Donc c'est un peu ça, c'est à dire que non, tozo travailler na front nyonso, na franchité nyonso, pour que mboka se développer, pour que donc mosala mpe résultat ezala mpe quand même positif. Donc c'est ça. So oyelinga ka neti exemple napesi yo, moto aziki na moto, baposo elongo elongo elongo. Pour le moment wana naza na tonga na opesa ye te, naza nini te, nakosala recours na badermatologue oyo baza spécialisé peut-être na chirurgie, oyo bakosala ye traitement d'abord ya pota wana po ekauka. Alors soki ekauki eketiki par exemple bacicatrice et tout machin, par là nde bakoya na ye. Nga sikoyo nde na bando opesi sikoyo bakisi, napesi ye baanti-tache, bapomade, basavon, elongoli etache, esokoli ye poso wana. C'est ça un peu la Alors bino différence. To retenir que bino eza plus bapeau oyo eza accidenté neti na baproduit. Voilà. Aussi avec aussi les épidémies, hein, des maladies cutanées oyo eyaka souvent mpe na baépidémie. Par exemple bampese, bamaladi mosusu omona bamakwanza mpe ebimi mutu et tout, voilà. Eza bamaladi mosusu mpe badermatologue mpe oyo mpe ya campus azwi, azotraite mpe moto esimba te. Atindi mpe epa na ngai. Ah non, makila nao totali, eza yango propre et tout machin, eza salité te. Alors kende mona moto oyo aza mieux placé. Ntongo atali ngai abi te, maladi oyo babengaka, maladi oyo babengaka yango boye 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 boye, koke kuna te, zwaka oyo, pakola yango boye, après tia pomade oyo, sala boye, sala boye, omona mpena moto ake 2 semaines, batache nyonso na nzoto elongwe. D'accord. Donc c'est ça. Alors baproduit oyo bino bosalaka ezalaka na barisque te? Parce que toyebi nde toyaka biso osala mingi confiance na mondele. Motele ndeko no congolais, en tout cas atie mayele na ye moko boye, abimisi produit, donc asangisi, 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 tie produit bi mpo moto aappliqué na nzoto, mpo moto amela. Est-ce que après eza na C'est-à-dire quand on est formé, c'est-à-dire tant oza mayele, on est formé, oza obebisa mbongo no peut-être te oke kosakana, voilà. Parce que avant même bapesa yo baqualité wana, c'est-à-dire que non, il y a des tests oyo koleka, batindi yo mpe devoir, sala eloko boye, oke osali yango, osala par exemple bajet de douche oyo nazosala mikolo ya te métissé. Ouais, jet douche oyo eza ke non, moto asokoli nango kaka, tozopakwa mafuta babebe, mais ozosalela kaka gel douche na ngai. Donc ozala na thème moko, surtout tokoti elanga boye incroyable, motu so amoni yo lokola mwa bébé, donc ayeba te akoqualifie yo mpo nini oyo oza nango. Donc c'est à dire que non, ntango bazosala yo, ntango osilisi quand même théorie, normalement faut oleka maintenant na bapratique oyo eza yango nde moto ekobimisa yo sikoyo na qualité na oyo ozaleli. Donc nayebi te, bato ebele soki bakosaka ke bakenda vraiment mwa kotanga yango, mais nga, moi j'ai été formé pendant 2 ans, 6 mois et une année aussi, 4 mois comme ça. Donc la raison pour laquelle na bakongo ozomona oyo kuta omoni oyo diplôme de mérite oyo eza ya oyo, mais na oyo tozwa su ya 2022, je crois, cérémonie oyo te koleka. Alors non, baremettre ngango te, c'est à dire que non, bazopesa yango hasardement te, parce que bazosala sondage na public: médecin nini azotraite po, dermatologue nini azotraite po moto azobika. Parce que lelo eza mpasi, lelo vraiment. Papa Frank, baka mingi oyo yambaka eza baka nini? Oyo yaka trop pour le moment fréquemment, tozoyamba baka ya bavergeture na bato ya batampon, parce que omoni, papa Frank, toza na Afrique oyo mo eza makasi, surtout na RDC. Toza na climat moko intertropical oyo il fait tellement chaud. Alors moi eza agent principal, agent causal ya loposo oyo ebebisaka po, surtout kobanda 12 heures kende ti 16 heures. Il est strictement interdit na bapapa, bamama nango baza nzinga nzinga ya Afrique na biso, Angola, Braza, wapi, partout sika bozolanda nga, même bino mpe na Poto kuna, ntango bozokóma na bapériode ya bamoi, il faut éviter kozala exposé surtout na moi, parce que à partir ya 12 heures, moi akomaka kolancer barayon ultraviolet du solaire. Alors rayon wana nde sikoyo eyokanaka te na po. Ntango abandi de 12 heures à 16 heures, rayon wana abandi maintenant kokwea na se. Soki azokuta yo na po, ata opakolaka mafuta te, ata opakolaka ya babebe, alors soki oyebiki kobima na moment wana, faut être toujours protégé sous le soleil, peut-être parasol, peut-être moi chapeau na yo. Alors de deux, eza sikoyo maintenant aussi baproduit aussi cosmétique non contrôlé. Papa Frank, omoni lelo une personne apakolaki peut-être mafuta moko quelconque, esimbaki ye, alors camarade na ye mpe amoni, asepeli na te na ye: opakolaki nini? Napakolaki eloko songolo pakala. Alors ye mpe akesomba sans pour autant ayeba te, ayeba ke baza même type ya loposo te. Ye peut-être esimbaki, aza na peau grasse, parce que peau grasse, atozopakola mafuta ya makasi, lokola aza un peu volumineuse, akobeba vraiment, mais mbangu mbangu te. Alors vous, vous avez une peau sensible, ok, directement kosomba même lotion na oyo aye d'office ebebisa yo. No contrôle, ok, oh, oza na peau sensible, parce que nous avons beaucoup de types de peau, surtout 5: la peau sèche, la peau sensible, nous avons la peau grasse, peau mixte et puis peau normale. Alors chaque race ya peau wana aza mpe na mafuta na ye oyo ebalanaka. Nous avons les laits éclaircissants, lait hydratant, lait exorcifiant, nous avons aussi les laits traitant, lait unifiant, donc alors lait clarifiant. Chaque race mpe ya le ndenge tokomposaka yango ebalanaka mpe na peau nango. Par exemple, moto aza na peau sensible akoki jamais kopakola lait clarifiant, bien lait éclaircissant. Alors d'office soki opakoli yango, akokende juste kodiminue taux ya sébum. Alors akokomisa yango, parce que sébum, c'est une matière lipidique na kati ya baglande oyo esalaka ke po azala na protection contre moi. Alors ekomaka na temps moko, soki amati, akoka kojouer fonction na ye te mpona protection ya peau. Alors quand vous avez abîmé ça avec des produits trop acidés et les produits qui contiennent des hydroquinones, alors peau na yo akomi fragile, alembisi sébum, alembisi mélanine na yo na antioxydant. Ce sont les trois éléments très importants oyo eprotégeaka peau na biso. Omoni, mpo bato ebele banégligeaka loposo. Loposo banéglige yango te, parce que eza organe oyo eza très important na kati ya nzoto na biso mobimba, parce que apportaka quand même importance na ye 90% par exemple. Donc parfois, pourquoi? Parce que beaucoup de maladies oyo ekota biso na nzela peau oyo biso toyebaka te. Alors tous les trois éléments oyo nauti kotanga, antioxydant, mélanine et puis sébum, ce sont les matières très importantes oyo ebatelaka peau na biso. Par exemple, tozwi mélanine. Omona jeune fille mosusu azotambola na balabala déjà, bien mama aza déjà na âge moko boye, peut-être 28 à 30 ans, mais so otali elongi na ye, fusifusi, abimi barides et tout. Otali ye boye, bilukaluka. Bamisusu bakenda kobwakabwaka ya batonga, ya banini, bambuma ya komela ya pembe. Alors akokende azoforce mélanine, parce que mélanine, c'est une matière oyo protectrice, oyo ebatelaka peau en deux choses: azoprotéger peau contre vieillissement de la peau et en même temps aza wana contre ba coloration ya peau, mpona mutu atela to mutu avieillir to mutu nini, azoprotéger contre bamoi, contre bani. En plus aza wana mpe mpona vieillissement, abatela yo oyo ya précocement te, vieillissement précoce, parce que au fur et à mesure ozokola, mélanine akidiminuaka qualité na ye naturellement. Yango omona mama 70 ans, elongi koya ride, ate otie kisi, ebonga te. Là, c'est naturel. Alors omoni sikoyo bilongi wana ezoya avant, obomi déjà mélanine na yo avant na baproduit oyo yo so opakolaki ya makasi. Alors azokoka su korendre mpo na yo lisse te, mpo na yo kitoko te. Alors par là, ntango oye, yango tobikeno biso toconsultaka na diagnostic. Déjà ntango natali, natuni produit oyo opakolaki, natali na type mpo na yo, directement nayebi ki non. Donc ndenge apakolaki produit oyo eza makasi, directement akozala na problème ya mélanine, nde naomona barides. Alors lokola bimi cancer ouais, nous avons des mélanocytes oyo ya komela, parce que bamélanocyte aza élément oyo azalaka na kati ya mélanine. Ye nde moto akoloraka mélanine. En plus ye nde moto apesaka mélanine poids, mpo motu te bima bien, moto aza na posa chocolat. Siko soki bamama ebele aotela lisusu te: "Docteur, nazotela lisusu te, nazopakola boye, nazotia na batype, mais te, ezobima te." En tout cas ekobima te, franchement ekobima te. Oyebi te pourquoi? Parce que taux ya mélanine na yo, soki aza un peu na baisse, bien eza élevé, eza normal te, te obima te. Le contraire, ozoyesa susu batampon makasi, ozoboma lisusu loposo. Alors faut d'abord korégulariser taux ya mélanine na yo. So ekomi normal, par là so opesi moto ata mafuta ya babebe, omoni pa te na ye ezongi. Yango moni biso sikoyo na ndenge totangela classe, topile bango, tozwa batrophée oyo ya sikoyo secret. Faut baya sikoyo bayeba yo mambo yango, olonga yango ndeni. Or opesa no motu produit, oyebi no taux ya mélanine na ye te, fonctionne te. Omoni même tache ekende te, parce que tache, mpo azala coloré, azala même te na loposo normal, il faut d'abord taux ya mélanine ezala normal. Ntango opesi motu kisi, omoni tache elongwe, tampon elongwe, nduta elongwe. Alors vergeture, là j'en profite directement mpona alobela mpe nduta, papa Frank. Bato ebele tozokóma banduta mpe omwa mpe na mibale ekomi kobima et tout machin. Toujours moi, moto alati pantalon, moi makasi, azotambola. Alors pantalon wana azochauffe. Ntango azochauffe, moi wana azozwa na pantalon, kolembisa collagène na yo, ekóma faible. Au fur et à mesure moi ezozwa yo, omonake na mafuta opakolaki na pantalon, ndenge ezochauffe, azochauffe collagène. Alors tant collagène akokóma faible, akokóma na perte ya élasticité ya peau. Élasticité wana epermettaka ke peau, ata ye monene, ata okondi eza. Mais sikoyo soki akomi faible, eziki na bamoi, nde omona mpe mutu toya mpe na vergeture mosusu ya basi ya zemi. Ndenge tolobaka, akwaniaki, ayokaki mokusa, vergeture wana ebimi. Na bato mosusu lelo bakomomela bavitamine, atia foin. Alors abrusque aya monene, voilà, abrusque élasticité ya peau. Normalement vous aurez des vergetures, omona na sali bumu, na mapeka awa, mpe na bacuisse, mpe na basous-fesses, vous aurez toujours des vergetures. Eza so na bavergeture mosusu, motu azalaki mpe monene mokie, monene pardon, akondi. Donc mouvement wana nyonso, vergeture mosusu mpe ya âge, bahormone. Moni basi mosusu ozalaki jeune fille, ntango oye, bahormone wana ntango ezobotama na kati ya nzoto, normalement si vous avez une peau sensible, omona mpo pakola no même pas mafuta ya meka to mpe nduta. Alors chaque race wana, nduta ebimi ye naturellement, il faut ça aller. Ouais, naturellement ezalaka nango mabe te. Ya naturellement kuta ekendaka nango pete, esenga kumambo ebele te. Nyonso kutu ngai ekendaka nyonso. Papa, vous aurez des images, bokotala baimage comment est-ce que banduta wana, voilà, banduta nyonso bakotiela bino wana. Voilà, yango wana je pense bozomona déjà na babilili wana. Bapapa, bamama, bavergeture wana eza no basisi traitement na bango te. C'est juste na 2 semaines, 3 semaines, 4 semaines nde bozomona bachangement wana. Alors baoyo balandela batraitement na bango déjà pendant 4 5 mois, omonake moto azongi normal, azongi kolata bamini jupe, azongeli babiloko na ye nyonso wana. Donc nduta esilaka. Il suffit kaka kene ozala consulter et vous aurez, bokozwa bameilleur produit de qualité et puis bomona keno nduta osila. Olandi kaka baprincipe napesi yo mpe biloko nini ya kolia, nakomeli bacomplément alimentaire parce que Donc olia mpe kozala producteur. Ouais, papa oyo champion ye yo, ngai na docteur Tekeno, soki ni biso tozalaka complet, parce que yo aussi des compléments alimentaires oyo ekompletaka traitement na ndenge ya kati, ekendaka korenforcer antioxydant, azo renforcer biso zinc, azo renforcer vitamine C, juste mpona antioxydant et puis élasticité ya peau na biso. Par là ozopakola, ozomela même bamatiti na ndako, noko komela yo keno zwa feuille oyo, otokisa yango quantité boye, obanda omela verre moko na ntongo, moko na pokwa pendant 7 jours. Ale otiki, otala yo mo réaction. Bapesi yo même pas produit, mais kaka wana première soin, tache ezolongwa yo. Donc sans pesa mambo ya po eza compliqué, eza Likambo vaste. Mosusu bandeko baza kolela, docteur. Voilà. Bino boza na problème mpe ya dosage. Voilà. Tellement oyebi ke produit nanga il faut etekama, ndeko oyo comme aza na mbongo, il faut mbongo wana esila. Esila. Alors plus kozobombarde baproduit, ye azosomba kaka, azosomba, azosomba, ça, après cause baproblème. Voilà, c'est tout à fait une très meilleure question. C'est-à-dire que nga bao bayebi na Congo bayebi, hein. Moi je suis pas un charlatan d'abord, je suis un intellectuel. Ya domaine na nga oyo nasalaka oyo. Naza wenze wenze te, oye kaka ma produit oyo, produit na nga non. Faut d'abord koteya nano bato. Bonganga. Donc faut d'abord koteya bato. C'est-à-dire que kosurcharger déjà mutu, nga déjà soki mutu déjà namoni traitement wana ndenge nazopesela ye ezokende wana te, normalement na ese dose oyo dotation na dose na yindi te, napesi yo comprimé ou bien eloko mosusu nakopesi yo aogérer teinture na yo, et puis napesi yo bajet douche antioxydant, ye abimisaka hydroquinone na kati ya nzoto, ozosokola na ye, azo renforcer. Donc bato oh, nayebi te nde bato mosusu amemela traitement, mais moi je suis pas eu des cas pareils comme ça que oh, non. D'ailleurs ngai nalinga mpe exagération te, quel que soit mbongo na yo, na kolimite na yo te. À la fois prochaine, peut-être so opesi nga mbongo na basilisa wana et puis je vais voir l'évolution. Après je vais voir comment est-ce que je vais travailler pour la deuxième fois. Côté. Ouais. Non, Dieu m'entend parler et que non, ça va ndenge okombinaki wana kata akota na oh non, yango moni bamisala ebele lelo ezokufa. Alors likambo mosusu eza likambo ya climat. Voilà. Ndenge olobi, biso toya bapays tropical na Afrique. Sikoyo ndeko aza na poto mais aza na problème oyo, parmi baproblème oyo évoqué awa. Voilà. Ye sikoyo aza na mboka oyo malili edominaka plus, période ya moi eza mokuse, mais aza plus na malili, mais aza na problème batampon, aza na problème bavergeture. Est ce que baproduit nano traité mpe ntina libanda? Makasi kutu, bato kutu ya poto ekendaka ku mbangu par rapport ya climat na bango. Voilà, na poto surtout traitement na ngai erataka kutu te ata moke. Motu so azwi yango, naza banimero ebele awa déjà. Il y a beaucoup de gens qui utilisent mes produits na bamikili, bafrance, Belgique, balondres, même na États-Unis natindaka baproduit ekendaka. Donc soki déjà bapakoli yango, ya de mama oyo so mutu kaka alingaka koteka na ata ndeko aza na kini, ye atindaka ata 5 gamme, akaboli kaboli, ketikela ode, ketikela ode. Banda na traité, abunda na même na poto, hein. Même na poto pena azali na problème ya batache et tout machin. Eloko mondele alembani. Eh, papa, mais to mayele ndenge te, papa. Biso na mindele, moni mondele aka trop logique, ozo comprendre? Mondele moto ya baprincipe ebele, moto ya logique. Sikoyo biso sikoyo namona mpe lokola balimita peut-être na barecherche mosusu, mais nga je vous assure que nga alalaka te, pa Frank. Nga butu eza ke non, yo naloba naleka bango kaka na mambo ebele. Le moment où bamisusu baoronfle na basa bambetu, bamisusu bazolota so, bamisusu na baboîte de nuit, ngai nazalaka wana kaka balibanda mboka kokende, surtout soki nazwi retour ata ya mutu moko, naolala ata kaka jour. Ouais, eyaka mutu mosusu wana: "Docteur, retour na nde ya traitement ke malembe eza te." Yo nabebisi mutu te ke: "Ah docteur, nakokisi 2 semaines mais namoni aucun changement." Eh, naolala te. "Ah mama leka, ah oui, eya pena changement pene ya te. Ah bongo esali boye pourquoi?" Elekelanga makasi, omonaki naoza vraiment dérangé. Naya ntina ndako, mwa mare tia badi nale bien te. Ah te, mama ayaki mais apianga lara nde, mais traitement pene ekende bien te. Mais nde nabengisi ye azwa eloko wana, soki aye kaka ngidi oka: "Docteur, bandaka opesenga oyo te mpo ani concentration." Donc c'est ça que j'aime, yango na matisa quand même level ya boulot na yo. Baproduit, matière nango ozwa yango wapi? Bamatière normalement neti na kati ya. Ya République démocratique du Congo. Il y a d'autres produits oyo biso moto tosalaka, d'autres moto akosa yo te kasaka mafuta ye moko. Par exemple, non, lait de beauté. So aleyebi soki babilo mosusu nakolakisa baformule, baimage ndenge mo nasalaka oyo matière nango nakendaka kozwa. Mais na kati awawa ya une usine congolais oyo ebanda kosala na Lemba, na otanga nkombo te. Lelo mpe peut-être namona ata aza so na level makasi, mais yeka nde moto ando asala mafuta, ndeko na biso wana. Hein? Donc alors biso baye nyonso totikali, et je ne crois pas que non, moto azwaka mafuta ye moko azwi asali ba l'autre, je ne sais pas. Alors moi, de ma position, tout le monde d'abord laissé quand je voyage, même na Côte d'Ivoire, parce que en Afrique nous avons des usines oyo esalaka mafuta mibale ya minene, mais mosusu eza na Cameroun, mais ya monene mosusu eza na kati ya Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire. Sans pour autant citer les noms. Alors na kati wana, parce qu'il y a des relations na kati wana, baboss na biso basaka na kati wana déjà, bakoti ya biso déjà na lait, parce que quand on fait, on fabrique de lait de beauté, parce que na Côte d'Ivoire ye nde moto asimbi peut-être Afrique mobimba mpe na Europe. Ouais, na Europe baproduit ebele ekende Europe esalamaka na Côte d'Ivoire, sans pour autant citer peut-être osala publicité ya entreprise wana. Alors ntango bazosala mafuta, bazofabriquer mafuta, avant batia hydroquinone, avant ekota eloko songolo, avant esala boye, avant mafuta wana ezala éclaircissant, ezala ya carotte, ezala ya boye, ezala ya boye, azalaka nano na état naturel étant que pâte moko homogène. Hein, azala nano na pâte moko naturel étant que pâte moko homogène. Alors biso nde bato tokendaka nde soki osala commande, nalakisa yango même na baimage, parce que faut de temps je peux amener les images. Ntango nakendaka, nayaka nango baso ya baso. Pâte homogène wana naturel. Ndeka nde pâte wana. Eh, pâte wana, sans pour autant bakotisa yango na labo ndenge ekotaka nanu, bakabola te, bake basali ya carotte, basali ya boye, basali ya boye, basali ya boye. Biso sikoyo tozala nde na besoin ya pâte wana azalaka na état naturel. Ale wana nde sikoyo nde tokomosala yango formule par rapport ya basi de fruits naturels, par rapport ya bateint ya mutu na mutu. Nde sikoyo na mayele toyekolela, nakomi kobimisa yango ya teint caramel clair, teint métissé, oyo ya anti-tache, oyo ya bato kaka ya mwindu, oyo kaka ya bato ya chocolat, oyo ya Attendez, sikoyo ntango yo ozwi pâte, obakisa biloko mosusu te te oza na Si, ntango nazwi yango naturel, alors nakocompose basi de fruits, basi de carottes. Donc naoyo otekama mayele wana pamba, voilà. Donc vraiment bato mosusu nazwa nasala mayele na ngai. Kozali bato misu peut-être azwaka mafuta nasombi na zando, ayokota mpe kopo wana, akende kuna mponga mpena mafuta nanga so opakola yango mpena 20 ans tokotombele ya nga moko. Ça fait déjà depuis 2014, so otali na lelo, ya différence. Je crois na bafoto nanga mpe eza wana. Voilà, photo bozomona wana, wana eza nga moko déjà en 2014, comment j'étais, parce que tout le monde me dit que non, oh non, yo so oza no pembe na yo ya kobotama, osala bapublicité, ozokosa bato. Yo omona elingo omema bapreuve wana mpona olakisa bato ke non, nabotama pembe. Voilà, nga moko nabotama pembe, mais banda 2014 navandisa pene indusa te na ngai ebebaka te, enunaka te. Donc c'est ça, eza voilà, mare mpe ye wana, nga na mare mpe ngai ye wana, nga na mare ya kala. Omoni sikoyo nga na mare ya kala na nga na mare ya kilelo, ozomona sikoyo la différence. C'est ça la différence, ezolakisa ke tovandisa déjà indusa banda kala. En plus bato bakozala toli bato obeba te, mpo nayebi eloko babengi mafuta, nayebi kodoser po likambo pene ya po. Ozalaka te osala biloko mosusu otekela bato? Jamais, jamais. Osalaka oyo. Mais comment? Nga na bongo te, papa. Bato na nga mpe oyo nyonso bapakolaka, donc bazalaka. La raison pour laquelle bozomona même bato oyo nyonso bazosalela yango déjà, il y a du changement juste dans 2 semaines avec les images. Voilà, les images là, ce sont bamama na biso oyo kaka na 2 semaines déjà bazomonaka déjà changement. Batraitement na bango nano esili te, mais à chaque étape ya traitement, après 2 semaines, il y a toujours un changement bozomona. Donc c'est à dire que non, ce sont des produits de qualité oyo vraiment ezosalisa vraiment bato na ndenge esengeli. Voilà. Docteur Brice Matima Wamba, voilà. Ah, ye nde toyambi lelo, babengaka ye papa 2 semaines awa na Kinshasa, na Brazzaville, na Angola akenda sango. Nga mpe nayambeli bino ye lelo justement parce que bato ebele, même sur place na studio awa, naona bandeko mosusu nzoka bazwa numéro na ngai, nayebaka te. Ça veut dire qu'ils sont déjà informés na oyo asalaka. Tente bomeka mpe nano côté na ye, bomeka côté na ye. Te, nga naboya ku bato bameka, baya nde traitement pokomeka. Sikoyo bameka eloko. Soki moto ameka. Bamekaka lokola te, baya nde traitement. D'ailleurs bakoma bafana. Oza na problème ya bacancer de peau, oza na problème ya vergeture, oza na problème oyo omoni mpenake mpo na ngai même, est ce que bamikusa? Voilà, natraitaka yango. Problème tout eza lié na makambo ya peau. Eh, donc problème nyonso eza lié na makambo ya loposo. En tout cas, papa 2 semaines est là et nakobeta société mpona ndenge olobi par problème ya cancer de la peau. Alors il y a deux sortes de cancers, papa Frank. Il y a le cancer de la peau basocellulaire et spinocellulaire. Eza mibale. Yango moi nalongaka bango kaka mpona bongo, parce que omoni mutu nyonso aye zwa oyo, pakola oyo, sala boye. Non, moi, chez moi, c'est pas comme ça. Quand il y a un problème, il y a une maladie devant moi, je vais constater d'abord c'est quelle sorte de cancer, spinocellulaire, basocellulaire, parce que cancer spinocellulaire aza tache miroir oyo awutaka na kati, azobima libanda, azala makasi te. Omoni kaka flou, ebandaka na rougeur, après esali ye noir. Omoni soki osimba boye, osentir yango te. Wana spinocellulaire, ya kati ebimi libanda. C'est une cancer, c'est une tache très difficile à traiter et les gens qui ne les connaissent pas à traiter ça, bakopesa oso biloko mo baalcool banini, pakola, etumbi yo lisusu, ye lisusu plus pire. Ozomona bapesa yango na seri mo nasala mpena mwa centre. Même bandeko mosusu ya biso badermatologue du soi-disant baya nanu mpo bazobebisa bato na ndenge ebele. Ngai nayambaka bato, nauta pa ndeko Kingani, nauta pa ndeko Kingani, apesa oni ayelinga biloko, apesa. Natali tache ya mama wana na alcool opesi mutu, aza déjà na tache spinocellulaire, eza manque ya circulation sanguine na baveine sébacée. Elle ne peut jamais appliquer l'alcool qui peut encore lui détruire la conséquence. Alors faut des produits exfoliants, juste azokende komotiver circulation sanguine d'abord ezonga. Okopeseka masque ya pamba mpe moto abongi, parce que une tache cancer spinocellulaire aza manque ya circulation sanguine na kati ya baveine sébacée. Baveine sébacée sont des veines oyo ememaka makila elesa po na biso aliaka na makila. Alors quand la circulation sanguine est mauvaise, omonaki baveine wana ekofane nde po ekomi lokola babeti oyo likofi. Omoni tache esalaka noir, cancer spinocellulaire. Basocellulaire eza oyo esalaka mbumambuma, esali bavert. Omona motu ntina maboko awawa, makolo na ye mpe so osimbi boye, ozosentir yango mbumambuma. Wana aza cancer basocellulaire. Il y a aussi d'autres gens oyo apakola mpe mafuta te, mais abima tache, abima babouton. Conséquence ezali? Conséquence eza que makanisi, parce qu'il y a un lien entre la vie psychique et la vie organique. Ce lien est appelé le système nerveux. Alors mutu soki akufeli ou bien abungisi eloko moko, azo raisonner sur trop, baescrokaki mbongo, atie souci makasi, omonake akomi na barides, abimi batache, abimi babouton. Alors yango napesa bato conséquence eza mpe faute ya wana. Peut-être opakola mafuta te, faut pas kolinga okanisa c'est pas trop loposo ezala bien. Donc système mpe bastress eza cause ekobimisa po. Circulation sanguine akoma un peu lente na baglande sébacée grâce ya raisonnement, parce que vie cérébrale atambolaka en même temps la vie organique. Il y a une relation oyo tobengi yango système nerveux, oyo esalaka ntongo okanisa eloko. Alors d'autres veines akozala un peu bouché na makanisi, aliami. Ntango aliami, il y a pas d'autres zones oyo circulation sanguine ekende, nde okomona sikoyo po mpe afane. Donc faut pas raisonner. Donc c'est un peu ça. Nakama motu makasi, mais ondele convaincre nga. Te, oh papa, eza sikoyo te motu eloko obeti mibale moko boye awa. Ekoti, ekoti, ekoti. Eza makambo oyo toyekola ngo na chik, ndenge kaka tolobaka. Eza te ke nabimi kaka lokwa yanke mo na ye zwa oyo omoni eloko oyo. Faut toyebisa mpe bato bavérité, tolakisa mpe bato comment est ce que nous sommes aussi capables ya kodéfendre eloko oyo. Nga naloba yango ata nake mikili, mundele moko abangisa nga aza te, parce que j'ai une tête bien faite, surtout na mambo ya boulot oyo na kotakota. Lobaka akeno bamoyen nde ezalaka vraiment te, tokende lisusu libanda mpo to remporter sur bamambo ebele, barecherche ebele. Je crois, avec le temps, il y aura toujours aussi les gens qui vont nous amener là-bas pour notre que suko kolisa su musala Très bien. Et ça sous avantage. Félicitations en tout cas et puis courage. Voilà, merci. Parce que j'ai senti qu'il y a vraiment de la matière. Hein. Voilà. Et ça nous expliquer au senti. Mais domaine. C'est peut-être lobby. Et aux annonces pena papa. Vraiment, merci beaucoup en tout cas ngai na ko souhaiter bandeko nyonso oyo bozwi occasion ya kolanda biso, ezala oza na province, parce que bandeko ebele na batanaka biso surtout na Lualaba, boza ebele na baGuadolite, boza partout, bobengaka biso na baest surtout ya mboka na biso. Soki oza na posa ya produit, kobanga na yo te, kosala mpe déplacement te, kota en contact na docteur. Docteur akopesa occasion quand même opesa bacoordonnées, bandeko nyonso baza na posa bakota en contact na yo basala ndeni. Bandeko nyonso baza na posa bakota en contact na ngai, c'est pas un problème. Bobengi ngai moko d'abord, docteur Brice, na +243 82 58 83 147. Donc +243 82 58 83 147. Donc wana eza numéro na ngai oyo ya WhatsApp. Donc peu importe heure bobenga ngai, donc nazala vraiment 24 24 heures sur téléphone, nazongisaka vraiment. Donc okomi na répondre, et puis partout esika ozali, kobanga te. Donc sauf na lola, donc mais esika nyonso ozali, kaka esika bato baexistaka, ozwi likama ya kolanda émission oyo, ozwi baku wana, en tout cas veuillez nous contacter au +243 82 58 83 147. Wana bokozwa nga moko. J'en profite aussi pour donner les numéros ya Angola, ya Luanda. Wana na Luanda, bobengi biso na 94 70 82 375, parce que cabinet mpe ya monene lisusu cosmétique eza na Luanda. Sans oublier aussi bana ya Luanda, bapapa, bamama ya Luanda, nazozala déjà na Luanda kobanda le 22 juin oyo tozali kino ti nosalaka 2 semaines. Alors faut boya ebele na kati ya Luanda. Docteur, 2 semaines naola deya na kati ya Luanda. Alors bo réserver déjà baconsulte ba na bino déjà na +244 94 70 82 375. Je répète, 94 70 82 375 ou na 92 66, donc bino bolobaka 926 63 27 60, 926 63 27 60. Wana eza banimero na biso. Ya liboso eza papa Ibrahim Mandeke. Bokomi Ibrahim Mandeke Molato, boenregistre numéro wana ya 94 70 82 375. Et puis ya papa Chris Mena, boenregistre na 926 63 27 60. Donc wana eza banimero na biso. Nazoya Luanda déjà à partir ya le 22 juin, naozala na kati ya Luanda. Alors préparez-vous mpo boya. En plus, mikolo toza na tikotak nasu papa 2 semaines te, nakomi lisusu papa même jour, parce que y a des produits très puissants oyo tozosala bato ya peeling, tobenga yango peeling. Juste motu nyonso oza na tache, oza na tampon, yaka sur place, totia produit ya peeling sur place. Déjà tache nango déjà ezodiminue. Donc oyaki elongi mwa compliqué, donc ozonga pene elongi se bonkai. Vraiment ezali boya et vous ne serez jamais déçus na kati ya Luanda. Alors mpo na adresse na Luanda, toza bongo na Kuka, toza na Kuka kaka juste derrière hôpital ya Kajiwer. Toza vraiment wana na rue 29 da Comissão. Donc ozwi ka bamotokero wana, obike no te, batiko na rue 29 da Comissão. Donc toza vraiment wana epai ya papa 2 semaines. Bomona cabinet nango eza wana. Na Brazzaville? Na Brazzaville, non, navandisi cabinet te parce que natiaki mama moko wana, mais au moins avoyageaki. Bon, emoni nalinga kopesa confiance na motu te tout te, parce que y a aussi d'autres qui peuvent aussi pirater surtout mes produits. Et surtout baafricain toyake bapesi yo confiance yango esili esali bato bi okomosomba ya yo na ndenge na yo, bayebi kaka eza image nanga. La raison pour laquelle j'aime bien d'abord confier des gens responsables mpona ya masolo maseki te, natia makambo na loyenge te, nalinga makambo nango eza surveillé par moi-même. C'est ça aussi qui fait aussi que mosala nango ezala toujours likolo. Merci beaucoup, docteur Brice Matima Wamba. Donc voilà bacoordonnées ya docteur eza wana. On ferait un effort avec l'équipe, totikela yo ta numéro moko ya même ya Kinshasa. Comme ça bozwa ye facilement, et puis surtout bohésite te kokota en contact na ye mpona baproblème oyo boza nango, surtout ezo concerné pour na bino. Il est là pour vous aider partout vous êtes à travers le monde. Il nous a rassuré ici que ceux qui oza na mosika, moyen nyonso ezali ya kotindela bino baproduit okomela bino esika bozali. Consultation même na téléphone okoki kosala mwa bavideo lelo ekoma na bawhatsapp, ça va se faire sans problème. Donc merci, tokomona so vers la fin de l'émission. Au moins kozala na message moko ya malamu kotindela bandeko batali biso. Ok, bato oyo nyonso botali nga, bapapa, bamama, nalingi vraiment bino fort. Ndenge kaka papa alobaki, boya komeka te, mais boya bokota na baproduit na ngai et vous ne serez jamais déçus. Bomona pena que non, c'est du wow. Donc là, par là, j'en profite pour saluer en direct de la Suisse les boss. Ntango na biso mpe na osala émission na yo alela mpe fort, alandaka yo, boss Irchi Love. Boss Irchi Love. Irchi Love. Rien de spécial. Au lieu de Genève. Et puis en Angola déjà, Mavemba Boatis, les jeunes lions pété pété. Donc, balobi les boss pété pété en Angola. Sans oublier boss Pablo Kini, Papa Yoyo, mon vieux Nazoya déjà Angola. Sans oublier Pipi de Lion là, Batunanga. Donc, j'arrive déjà en Angola. Boss Pablo Kini, Pablo Pipi de Lion. Donc, Pipi de Lion, Tobo Sanité, donc encadrement vraiment ezala, toza wana, sans oublier ma femme Félicia Diakanwa. Donc tenge toya na ye po ya lingo surveiller nga vraiment ba émission ba tout alinga zala po akochaka. Mais bisous vraiment à toi ma femme et tout le monde qui au balandinga, vraiment je vous aime bien. Et puis bobenga ba numéro bandeko bakotia wana, surtout susu ya WhatsApp yanga moko, boyamba nga et puis nakopesa bino ba directive nini tosala. Merci beaucoup. Nous sommes talonnés par les temps. La télé, c'est les temps, mais de toute façon, je pense que le message est passé. Au niveau sur mon explication, docteur, je crois bien qu'il vous a convaincu que c'est un monsieur qui maîtrise son domaine, il maîtrise ce qu'il fait. Faites-lui confiance. Je pense que bokobenga biso pona koloba que en tout cas c'était important de benga docteur Brice Matima Wamba. Lelo azalaki invité na biso, mais prochainement je crois toyamba ye lisusu mpona koyeba badetail na baprécision mosusu oyo akoyela biso. Merci à vous, docteur. Merci, merci. Merci également à tous les amis qui nous ont suivis à travers le monde. Merci de votre temps que vous avez accordé à cette émission. Merci aussi à Didier Nzita Very Strong qui nous assiste aujourd'hui. Merci à l'équipe technique Merveille Mampouya et Gino Massampo. Je vous souhaite à tous un excellent week-end et surtout bonne santé à tous. Au revoir. C&C Service Fret. Pour envoyer vos colis à Kinshasa, Matadi à un prix défiant toute concurrence, une seule agence maritime, C&C Service Fret. En France, 23 rue Anatole France, 94 400 Vitry-sur-Seine. Référence SK Exotique. À Kinshasa, immeuble Beaumaillé Musique, 2 rue des Avocats, Limété, 1re rue, Funa, référence en face de l'église du pasteur Wallo. Les départs se font 2 fois par mois par container. Paris, Kinshasa, Paris, Matadi. L'enlèvement se fait à votre domicile en France. C&C Service Fret. Au Tietembe, au Moniango. Bien-aimés dans le Seigneur, ceci vous concerne. L'Église Source du Salut, en collaboration avec JC Diambileyi Ministry et Wafo Ministry organise une grande campagne d'évangélisation, avec comme thème C'est par la foi, rien que par la foi. Samedi 1er et dimanche 2 juillet 2023. De 14h30 à 20h. Avec des éminents orateurs remplis d'onction pour votre bénédiction, Pasteur Jean Bosco Kankou, le jumeau de Bruxelles. L'apôtre Jean-Clément Diambilayi, grand écrivain et conférencier international. Le révérend Raoul Wafo de la Côte d'Ivoire. Louange et l'adoration sera conduit par les adorateurs de l'Éternel, Sœur Sandra Mbouyi, Sœur Morija de la Côte d'Ivoire, Sœur Lydine Seya, Pasteur Moïse Matuta, Jonathan Moutanda et groupe GKG des Familles. Adresse, Birmingham Palace 112, 1070 Anderlecht métro de la Croix. Cordial bienvenue à tous. Eh, Mounoué, qui a dit que Bandoule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te, boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, hein? Moto akosala 50 boîtes na kati ya Kin, c'est Djonga Ske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy-le-Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris pe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Franck Semai Kiyanda Nkala twende. X-Bass Marandura.